Donc awa toza na Bandal, tozalaki avenue Kimondo, motuka moko ye directement na kati ya libulu. Donc bayebana biso ebela mwasi soki bandaki discussion. Eyelekela mpe biso, eyelekela biso soki akomi koto ndenge nini. Ndeko ozozwanga mobimba. Adini ndeni ozalaki bongo ndenge pembeni elekaki. Biso tokokutaka de asi asale de ya bato bamoni totiaka sécurité mpo bato mosusu bali bayiba. Ezolekela biso. Mama. Mwa mokie ebele ekota mokie, babendi yango me boye pena. Nabika na bafenetre. Balobakisa biso elekaki nde eleka bango bana bazalaki te ebele moko esalemaki. Ozalaki, ozalaki te ebele esalemaki. Amona nzela te. Soki ya nini nga azali très. Non, ndenge omoni événement na chauffeur bakotika pression abi chaque semaine ba événement chaque. Batuna question moko: akoti ndenge nini? Question mo ezaka: akoti ndenge nini? Ofena mobimba. Donc ezolekela biso. Donc arataki angle oyo to ndenge nini? Bandeko ya bolingo, toyeba te nini tokoexpliquer bino. Bato tokuti awa bamoni mpe événement te, bango tu bamoni kaka car edindi. Toyebi te ndeko arataki angle to mpe ndenge ntango événement sebe namonaki ameli bombe. Sha. Bakar ebe eza dina déjà. Bakar ebe. Aseki oyo ezaki oluka baprofete ebele, mais soki bakar ebele edindaka, en tout cas fai balukela yango solution, baboma libulu yango. Bakotika libulu yango ti wapi? Hmm? Alobi bakar ebele edindaka nango. So bakar ebele edindaka awa vraiment na boye, gouvernement botika mpena, botika mpena libulu yango econtinuer, po bakar ekontinuaka kodinda to mpe nini. Toza awa na re Mama Colonel na Kimbondo, arrêt Mama Colonel na Kimbondo. Tokutana na accident. Lokwa tolingaka bino mingi, baabonnés, bozala informé yango. Tozwi bino image ya mutuka oyo communément tobengaka yango ketch awa na ki edini na libulu. Na libulu yango balobi bakaka edinaka mingi place wana. Donc nzela eke kuna, eke Joyeux Lutin. Toyebi te awutaki mopanzi nini po azanga angle koto kuna. So oke boye, oke mola. Donc c'est la explication bayi mwasi tabomisi ye abanda kotanga message ya bolingo na telefone ale arate ye kodinda. Explication claire tozozwa yango nanu kaka te. Chauffeur aye. Vrai chauffeur. Moto esi abimaki déjà. Bon, tomoni chauffeur, bayebi so chauffeur aye yo, tokoluka chauffeur ye oyo ntina butu akoma mutu na manete odinda te ndenge bayebi chauffeur ye wana oyo ati manete. Naleka na plan minene awa na anglo nakodisela moke. Selon explication chauffeur ayalaki soki mpe moto, bamosusu balobi abanda kotanga message ya mwasi ya bolingo.